Yahuwana David, atuna kipa ya Yahweh, tangu wa mwini mungu
atatate ba mama ngai na lobini ni yo lobini ni pamba te kati na mokanda oyo nzambe alobi na biso ete ezali likambo ya tema na ye ngai na mitala na mituna na bongami po ete ngai mpe nafanda kati na hema ya Yawe pamba te alobi ete oyo akokweisaka lokumu ya mozalaki na ye te oyo akoyebaka kosuka koboya baini oto batioli na mibeko ya Yawe oyo akoyebaka kopesa niongo te po ete azwa intere kasi oye oyo akotambola na boyebi bene akosalela solo katikati na motema na ye ndenge tokoyebaka yango na nzembo ete eleka kati na solo nde baye wana bakoyeba kofanda kokota mpe koumela katikati na hema na Yawe ngai na yo eloko tozali koelela nde ezali yango wana pamba te tata nzambe soka azali kopesa biso ntango po ete ezali na posa ete moto na moto ayeba kokota katikati na nkembo ayeba kobikisa molimo na ye ye wana tozetrouve biso nyonso kati na ye ngai lelo na esika oyo totiki nyonso touti na bandako bisika mosika na mosika kasi toyebi siko nini toye koluka moto na moto mituna katikati na motema na yo ngai na mituna na motema na ngai nini ngai naye kosala na esika oyo pamba te nzambe alobi ezali likambo ya hema na ngai hema na Yawe ndako ya bosantu ya nzambe oyo ekokotaka moto na mbindo te ngai to nayeba kobongola bizaleli na nga nayeba kobongola motema na nga natambola sembo na nzela ya tata molimo santu po ete hema na ye nakota nafanda mpe naumela libela na libela toleki na mokanda ya exode kati na mokanda ya exode ya solo koko na biso abrahamu asalaka alliance na tata nzambe nzambe alobaka abrahamu ete akorekompense ye to akopesa ye lifuti na ntina ya victoire oyo azalaki na yango na sodome kasi koko abrahamu atunaki na nzambe lifuti yango okopesa ngai ekozala na ndenge kani eske na bomengo yango ekozala mosali na ngai eliezer nde akoyeba kobenefisie to ekozala ndenge nini awa yo opesi ngai descendance te nzambe alobaki na koko abrahamu ete ezali mosali na yo eliezer te kasi ezali bongo mwana ya makila na yo moko mpenza abrahamu alobaki na nzambe bongo na koyebela yango ndenge nini alobi na ye kondisio moko bomela ngai banyama nyonso bomela ngai banyama nyonso ebongo ngai nde nakoyeba kolakisa yo tokotanga yango bongo na mokanda ya genèse na genèse chapitre 15 verset 1 kino na 16 nde tokomona récompense oyo tata nzambe apesaki kati na koko na biso abrahamu kasi alobi ete kondisio po ete yonso likambo wana eza na kondisio moko yo ezingeli na ngai kosala bomela ngai banyama nyonso koko na biso abrahamu c'est vrai abomaki banyama kasi na ntina ya mawa uwazo ya mokie koko abrahamu alobi a kasi oyo ezali kaka eloko moko ya mokie soki nalobi na divizio ya nde me kasi akoyeba kobunga esengeli na ngai natika ye atikaki oyo wana ezalaki ya mokie mpe akombwaki akendeki nzambe ntango amonaki bongo asindikaki alobi abrahamu ngai napesi yo kondisio yo oyebi kobuka maloba na ngai lokola yo osali boye libota na yo ekokende na bowumbu ya 400 ans bandeko na biso bana ya israele bakotaki na bowumbu ya egypte ya 400 ans basalaki kuna 430 ans na boyekoli mibeko ya moïse kuna ya solo ezalaki pasi mpe kolela kasi tata nzambe na bolingo na ye ayokaki kolela na bango aponaki moko katikati na bango po ete ayeba kobikisa bango kobimisa bango mpe komema bango to kokonduire bango na nzela ya bisengo ya bomengo ya esika ya malamu oyo asilaki kobongisela bango kuna na kana na mboka ya le na miel nini ekomelaki bandeko na biso nini oyo ekomelaki bandeko na biso bana ya israele bango bayebaki kokufa na esobe ya solo babimaki bakotaka 40 personnes
Bungisa
Tomi
Est-ce que nous avons la patience de l'écamboyer en Zambé? Ton ami et tes papas allaient pour vous, mes amis. Zambe a la tata, a la tope, ni bota na ye. Zambe a la tata, a la tope, ni bota na ye.
Misusu baka
amebi na ndamu misusu makamati na mbisi ulieke baso hula atika kande mwana na zilo yoku nako kamata mbisi maramako kutena sali amebi na ndamu bakomi na ndamu kuboye maye zalide nzoka nese niki makoka lia bala mbisi ya zilo gale ya kiseni kaila yoto za bala na mayende kondi ya zilo di kasikwe ima kusuko na mbisi na kiso kutana ebale Natomo ngai na yo tomeka